Oh,
ndenge tokoti na nzembo ndenge mpe tokoti na misala biso bana ya roi tokotaka tokoti na nzembo na misala tokoti biso ndenge toyebeli moto azalaka makasi alobaka mingi te bongo bazekolobaloba favoritisme amaki ezalaka na pati te na terre te tolobaka biso mingi te soka nde makambo merci na peri jourdi olobi na komikikisa donk ozobanga na yo nakomikikisa voi ase donk atyalisa miki azobanga donk se comme ça na suka te likambo totika nazokolobaloba bato mosu balobi lolio ye nde moto moto akotika biso kuta liboso biso roi toye kokumisa yao na loyembo mpe na bozina mbongo ezali na yango na voimaasebeli namoni mena roi tokomikama na voi 70% ya animation ça va merci topesi métropole linoba nakongo na kola yawe laika akopesa biso maloba libotana yawe métropole boni tozali toujours répondre au police à lui. Il est le roi à musicien, toujours répondre à la musique. Ton bon sa côte, tu changes tes mains, ton bon sa. Tout à l'heure, mon long qui s'est la biso Yahweh. Bajene, pesa bango posa ya koliemba ale bade tula ko boni bachampion tozali lelo makambo mazali awa lion soki bosuze kimaki paroisse ya saint etienne to section métropole bokobosa na mituka na bino bokozwa train ya direction ya bordeaux boni libota na yo telobi bangwe balindeko na ngai tola na maloba ngai na moloba te naotalaka na suka likambo jebenlendi ya paroisse ya ketetene nakombo na nkolo yawe merci beaucoup na proposition nakombo na nkolo yawe bato nyonso bazwi maloba awa nayoki te moto asimi place na ngai esika ya yambo moto moko te asimbi yango nalandaki na youtube section saka batunaki ye soki akobunda na ula yangi te ula ya niko na ye te
Lyon. Il a décidé que posa maman pouvoir les aller à Lyon. Non. Maman Sophia Limbi, nana sungaye mona te. Mais l'autre jour son maladie soyeux. Tomoni sio Limbi courage d'aller susuter, force d'aller susuter, tout son belio déjà chaise roulante. C'est le bien, pour le moyen. Alors, je vais vous donner un salut, mais je vous dis la vidéo. Merci. Allez, dégoût la veille. La paix, c'est que ton œil, mon loupard. Bah, il y a mon sac au lit, désolé, mais ton jalier. Oh, my God.
Tu y es bien. Biso tango to yaka papa to tikaka elembo. Tu yo ki lino ba, tata sero antei biso, posa na biso jaliete, tango mwana ya Toulouse azali ko bima ao, azo ali pambo li ko wuta. Na ya! Vraiment, yo kani. Tu te si na do bana pa ansi ali. Na komo na koro ya we, na komo na confusion. Ba we ba yo ka ba portugais ba ye. Donc confusion totale. Nazali ko ye ba li souste nazali wa. Donc nous il va ko ka ni sa ete na bungi. Jo ka ni na za na we ze. Oye ni sa oke na we ze ha? Makini. Oya ye ko so mandunda. Oya ye ko so ba pilipili. Na oya ye ko so ma musuni. Bako kanye ha? Sete tie. Ozo ko lo ta o. To ozali realite. Na sepeli po oza deja na isengo. Parce que ce que c'est Rosali attend aux une Cuba, na sonne wa ogoye ba. Ah! Deke boza wa na. Ba cette fière yo ya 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 lion ba ye bi chiffre ya pawasti. Na zo ta as ko chiffre wa na. Bolu ka ba problème ta. Président. Hein? On le doit sommer une chaise roulante. Au moins, la jeune a 12 ans dans la chaise roulante. Donc, je préfère changer le vélo pour se sommer la vélo. Pour la chaise roulante, on va risquer de se faire un peu de temps. Donc, on va aller. On va aller plus vite, ma chanson. Yo, tiens, tiens, tiens. Lélo, on quitte. Ata. Ok, le tasse de Kutatola, bulamu wa ye, ete batoba.
musala lokito liboso na yawe nakoyemba loyembo ya sika mpona lokumu na ye nakokanga aleluya mpona nkembo na yawe e nakokanga Nakosala lokito, liboso na yawe, nakoyemba loyembo ya sika, mpona lokumu na ye, nakoganga, aleluya, mpona nkembo na yawe, mpe nakoganga, aleluya. Go to Monene, Bisbadi Soba, Go Solis.